na problème na été facha priara facha mona nzambe facha salisumu facha za rankinete yende mdage na makambu na ye abundi nango ti abundi nango ye moko asilani lobi a comprendre que non dans la problème na été aizama ka comprendre que chef aza moko pe chef azalara moko a comprendre que je IDP c'est un voyage, tout IDP c'est un cadre qui s'assemble. Pour tout le monde a un drapeau à ta montée à IDP. Et tout le monde qui Augustin Kabouya, Azan la voyage, tout Azali Ao. Nan Chango, na Lukunga. Attends, moi quand tout le monde a une délégation. Et puis ceux qui IDP c'est Koufi, tout ça peut exister. Pour ça, 2005 000 euros, si bango, bah doit pas les annoter. Ça va, merci beaucoup. Sur hôtel IP s'il vous plaît. On chite sur hôtel IP. Na souka, ça sous image na yo tambusa. Au moins là que, oh bah vous avez l'arrêté, bah monsieur bah au bout d'un bout. Ah. Il a travaillé dans tous les secteurs, on est un peu plus avancé, sauf que le pays a trop de problèmes, donc nous devons continuer à espérer que le lendemain meilleur. Merci. Bonjour papa journaliste. Ngai Nazali,
komona ngai Willy Milambo. Oui. Nazali na cellule cartoon ya Ngiringira. Oyo ekambami epai ya sectionnaire ya président Tumba Tums. Yango na ye po toyebi ke ezali makambo minene na kati ya mboka. Yango na ye po na to assister na congrès extraordinaire oyo mokonzi ya mboka aza kosala déjà des chambres. Biso toye na cadre ya parti na biso ya IDPS. Oza na cadre ya IDPS? Naza na cadre ya IDPS. Drapeau na bino mpe eza te? Yango papa jeunesse yango tokokamwaka toye tokomaka banda 8h pour la mobilisation tokamwa banda toye ata drapeau moko ya IDPS ezali te. Yango nangi nayeba ke IDPS ezali na voyage to IDPS ezali na Kisasa. Olobi? Nangi nayeba so IDPS ezali na voyage to IDPS ezali na kati ya Kisasa. Banda toye to monde ata drapeau ata moto ya IDPS. Toyi to bata soki Augustin Kabuya aza na voyage to azali awa. Mais sengaki même ata Augustin aza te ata bino moko bokosimba ata drapeau moko. Mais likambo kosimba drapeau papa journaliste esengeli ke na ba fédéraux na ba sectionnaire bango nde balinga ko sensibiliser biso bazwa ba drapeau apesa biso bano bokende ko accompagner mokonzi ya mboka. Tomoni président cellulaire moko te, tomoni président sectionnaire moko te, ya ba tous les quatre districts surtout ya Kinshasa. Na Moamba, na Nchango, na Lukunga. Ata moko tomoni aye na délégation te. Ebite soki IDPS ekufi toza ko insister. Donc IDPS na kati ya mboka ebungi nango. Tomoni te ebungi. Les partis au pouvoir. Mais les partis au pouvoir ce que tomoni ebungi po to kuti na ba parti salami ya lobby ya 2 ou 3 jours ba ba tondi. Pendant que banda 8h10 qu'on a tomoni drapeau de IDPS ata moko. Drapeau IDPS ezati. Ya ngo to so ba te soki IDPS ko insister te papa journaliste. Ya ngo to bi yotambola nanu otala so ba sali to ba salite. Po so ba to banda 8h to mona ta mutute. Oui, papa to so na mona mboka mo muke. Ya na moni okangi elongi. Eza nini moi to kanda moi biso banga moi te moi mbula to nini les obstacles te. C'est biso ba combattre obstacle ya la raté. Po biso ba robenga biso na limité na 12h. Na fanda na Kinkole. Avec biso na 12h, na 11h30 mbule bandi to kuma na biso. Mais leo za bo uti Kinkole. Nde na wo na uti centre ville. Na uti Kinkole to na za exemple na peso ke biso banga obstacle te. Ko devant masasi to ya. Donc devant moi to banga na biso te. Bo banga na bino te. Nani seni abengaki ba politique nyonso lobi ba président abengaki bango bakutana ke so olandaki manjwana nalandaki yango toza toujours ozaki monaki mwana mboka Martin Fayulu yena monaki toyaki tomona ndenga yoisa mas azongaki ne normal akomprenaki makambo mais bapesa ni mbote bango mibale pe bafande sika moko mais ve pire viara na problème na ete fatia priara fatia mona nzambe fatia asali sumu fatia aza rankine te ye nde mdeke na makambo na ye abundi nango ti abundi nango ye moko asilani lobi akomprenaki ke non to na problème na ye te aizamaki akomprendre ke chef aza moko mpe chef aozalaka moko akomprenaki je oui mwana mboka lelo soko moninga nalati polo ya IDPS yo olati ya Martin Fayulu ese tokoki kobunda to tokobunda te tobunda te exemple opesi mpe esalama te mpo biso to bandimi IDPS akolata polo ya Martin Fayulu te mutu ya Martin Fayulu nde akolata polo ya IDPS mpo azwa mayele comprendre ke Martin Fayulu azongi na nzela donc soki oza meme mutu ya Martin Fayulu zata no polo ya faci mpo ye moko Martin Fayulu azongi nde na nzela komne mutu ya faci mpo lobi akopesa respect acomprendre bakutanaki quand même bacamarade bazalaki esika moko devant mpo na faci abengisaki bango faci ayebiki Martin Fayulu ami Fayulu nde azali kozwa faci lokola ennemi mais alobi akomprenaki amoni kino faci aka na problème na ye te sikokome bango mibale baza komonana neti bami siko biso bao toolanda bango nsima tozozwa na banguna mpo na nini biso tozwa na banguna te biso nde twaka na baerreur bato balandaka kote mosusu baka na baerreur bakomprenaka te mbisi alandaka jamais mai soki ekende boye mbisi yango mozonga boye akomela mai ya kokufa toza na ebela bato bazotuna drapeau ya IDPS eza te bazoya nsima to déjà baza na terrain obia bagumbi na omoni meme bato to batondi awa po bana badrapeau ya rouge bana badrapeau ya bleu banini ningi batondisela bana baya ba IDPS ezaka mwa petit problème omoni maka mosusu na kine esenga mwa motivation eloko biso mpe tonyongi bavisibilité ozomona mpe drapeau ya IDPS te mais biso nde toabo toada IDPS toza badrapeau po IDPS eza lokola zwa IDPS lokola église kimbangisi te bakimbangisi na diangenda donc batia aza sali sumu biso toza lokola bakimbangisi deva diangenda nde toabo toa IDPS toa drapeau ata tomonani na bilembo te me banzoto
eza UDPS. Mais esengaka comme ezeloka makasi ya mokonzi ya mboka azoya ezosengaka ete meme ata ntango azoloka amonaka mwa elembo ezali c'est ça elembo neti question il faut tout nango CG faut tout nango CG mais nga nakutani na yo nga apesa yo réponse nga na ye ti nayali sans drapeau il faut apesanga drapeau na ye na ngai na UDPS ndenge omoni boto bandimi toye toye korépondre même baparti tomoni batondi oyo oyo tu basimba drapeau ane ntango mosusu balandi ba 2000 na ba 3000 na ba 10 000 bapesi bango mais bana oyoka ba UDPS po 100 2000 5000 oyo bapesi bango badrapeau ane oyo ezala nango te. Ça va, merci beaucoup. Soki otali mpe s'il vous plaît mpona kochite soki otali mpe na suka za su image na yo tambusa omonake oyo bakozwa balare te bamosusu bakobundabunda oyo bakozwa te bakobunda mais biso toyaka na biso tozonga na biso. Ça va, merci beaucoup. Bon boulot. Merci.